vrai tozali kimia na Congo boyoki ba mbuta Oyoki cosa journaliste? ndenge baza kopasola tozali kimia na Congo po lelo tobangani Papa Simon Kimbangu toye mopanzi mwa moke atuka nayoki susu joie ya makasi donc nayoki esengo lokola naza na kanti ya nkamba na mwa oyo nazongi na bambuta na ngai tozali kosola susu mwa moke na papa baloba nyonso papa alobi baloba nyonso papa alobi toza na besoin sikoyo tobanda koyeba toyebi misala papa asalaki babandi kocomprendre mwa moke se toza na bapreuve lelo okoki kolakisa biso kete se Papa Simon Kimbangu vrai oyo azalaki ye wana kaka papa lengenda ye wana aza lelo ya des preuves vrai tangible parce que tokotuna bato bakotuna mituna me ye wana ekozangisa ngo ndenge nini oye bakangaki ye abetamaki asalaki boye tozomona kaka lelo tokenda komona batono tomoni boye parce que ya écriture ya l'écriture oyo ezalaki te c'est papa akomaki pela. Obrigado, papai jornalista. Uma ótima pergunta. Papa Simon Kimbangu, uma das partes que nos mostra tangivelmente que ele é o Espírito Santo é a onipresença. Jesus Cristo, nosso Senhor, quando veio, sendo Filho de Deus, ele não chegou a esse ponto de estar presente em 5 lugares diferentes. Papa Simon Kimbangu, olha as características de ser ele tangivelmente o Espírito Santo. Papa Simon Kimbangu, quando foi preso injustamente, mas ele não foi preso, ele se entregou no dia 12 de setembro, que acabamos de festejar agora, de 1921, à época, e ele no dia 10 de setembro falou, deu uma profecia, tudo que haveria de acontecer no mundo. Eu chamo plano de ação. Tudo que estamos vendo agora, tudo que estamos vivenciando agora, pode ir lá no Google, profecia de Papa Simon Kimbangu de 10 de setembro de 1921. Você vai lá encontrar tudo que estamos vivendo agora, inclusive essa turbulências. Então, Papa Simon Kimbangu foi preso, ele se entregou e foi preso e foi capturado em 5 lugares diferentes. A mesma pessoa, mesma fisionomia, tudo, 5 lugares diferentes. Isso que demonstra a sua onipresença, né? E onipotência também. Então, obrigado pela pergunta. Vamos tentar entender os mistérios do Papa Simon Kimbangu. São grandes, são muitos, são imensas. Mas Papa Simon Kimbangu foi torturado porque ele queria liberar a raça negra e porventura, consequentemente, unir toda a raça do mundo. Colocaram aí num tambor, abriram o tambor e soldaram o tambor, colocaram ácido dentro e jogaram isso tudo tem lugares e podemos lá, quem quiser fazer excursão lá na República Democrática de Congo, você vai ver isso. Papa Simon Kimbangu foi colocado dentro de um tambor com ácido, soldaram e jogaram dentro do mar e ele apareceu, reemergiu, começou a andar em cima da água. Me diz, meu irmão, minha irmã, papai e mamãe, será que um homem pode fazer isso? Papa Simon Kimbangu foi envenenado, colocaram comida e colocaram um veneno dentro dele, do veneno, colocaram uma ave que cozinharam para ele, envenenada. Papa Simon Kimbangu olhou, come, porque queria eliminar a verdade no mundo, nunca é aceita. Papa Simon Kimbangu veio, como o nome dele, revelador de coisas ocultas. Começou a época na República Democrática do Congo, a época era a República Congo-Belga, começou a revelar coisas ocultas, né? Porque a Bíblia, quando foi levada lá na África, os missionários omitiram muita coisa, então esconderam muita coisa. Ele falou, não é isso. E ele começou a operar milagres, começou a falar a verdade em nome de Jesus Cristo. Então falaram que temos que eliminar isso. Como hoje em dia acontece, você fala mentira, todo mundo vai te aplaudir. Isso é certo. Mas quando você fala a verdade, ninguém vai te acreditar. Você vai ser taxado de muita coisa. Papa Simon Kimbangu, começando a falar a verdade, então temos que eliminar ele. E colocaram veneno dentro dessa ave que cozinharam para ele. Ele olhou assim, fez a oração, a ave, se refez e já tinha matado, já tinha cozinhado e voou.
me diz quem tem poder à vida? Somente Deus tem poder de trazer alguém ou algo mesmo, pássaro, à vida. Então são vários pontos que podemos pincelar para dizer que Papai Simão Kimbangu, esse que nós estamos falando, é o próprio Espírito Santo, é o mesmo que nasceu em 1887, chamado Papai Simão Kimbangu, é o mesmo que nasceu no dia 22 de março de 1918, no corpo do Papai de Agenda Contínua, e agora está aqui conosco, nasceu no dia 12 de outubro de 1951, com o nome de Papai Simão Kimbangu Kingani. Então, essa é a onipresença de Deus. Portanto, são vários pontos que podemos pincelar, mas isso aqui são alguns detalhes que posso vos dizer que a história é bonita, longa e rica. Vamos tentar entender quem é Papai Simão Kimbangu, quem é Papai Simão Kimbangu Kingani, porque se não reconhecemos o Deus Espírito Santo, nada vai andar, Papai jornalista. Papai jornalista, pardon, nana bakiselo comment quoi? Toyoka papa pena, toyoka papa mama, comme kitoko famille, famille ya Nzenza Mobimba, en tout cas bakimbanisa sika bozali. Ah, tout ça c'est pour les lots. Boyoka papa ndenge papa za kolobela biso. Maloba oyo ekozongisa ba oyo nyonso babungaki tozonga na nzela po bana papa. En tout cas, toza na masolo toujours. Bon, na lingi na yebisa na mokili boye. Bolandi maloba oyo ndeko na biso ya mwasi. Oyo na portugais. Peut-être na pesa ki moi résumé na mona lingala te azalaki na mposa ya koluka elongi ya Nzambe. E bandaki boni d'abord. Na pe na témoignage, ngana za chercher. Papa Feli a yé na Brésil moi kala liboso na ngai. Azala mo ba connaissance ya ebele. Alors na intéressé ki na lobaki en tout cas monana no bana étudiant oyo yo pesa ka cours ya mindele spécialement. Naza na mposa ya koyeba Nzambe azala ka mpona biso nyonso. Bango est-ce que balota Nzambe? Est-ce que si balota Nzambe? Si balota Nzambe, bamona Nzambe ngona mposo nini? Na yebi ka koya na mposo mondele, ko Papa Simon Kimbangu azoka ba poso nyonso, azali na 7 figures. Mais na lingina na yeba na kata ba recherche. Mokili bozali ko landanga. Papa asali que a répondre nga 2 semaines après. Ndeko na biso ya mwasi wana azobenga ye Papa Feli. Nde azali koyebisa ye lisolo wana ke nazali koluka elongi ya Nzambe namoni azalaki na ngomba moko ya molai namoni moto moko boye mbinga na veste s'il vous plaît na veste namoni elongi na ye te namoni ka nzoto nakima na kiti na ngomba namoni atandoli nga loboko ngo namonaki yango mwindu. Est-ce que Nzambe azalaka mwindu? Nzoka Nzambe azalaka mwindu kana za Nzambe azalaka rasti azalaka nzoka Nzambe wana zolo babongo na portugais. Nzoka Nzambe azalaka mwindu. Yango na interpeller biso na veste. Donc nanga répondre na motuya ya journaliste que Molimo Santu oyo alataki nzoto na 1887 na kati na ye a se divisé na 3 parties. Otobengi la Sainte Trinité. Nzambe tata papa kisolokele, Nzambe mwana papa dia lungana, Nzambe Molimo Santu ye lisusu papa dia ngenda kuntima. Kaka ye a se peli na eko ya na sima. Nzambe Molimo Santu. Donc la vraie Trinité c'est dans l'église kimbangiste. Donc ndenge tosambelaka na nkoma tata mpe ya mwana mpe ya Molimo Santu toyebi banani tozali kosambela. Donc Père Esprit Saint aboti Dieu le Père aboti nkolo Yesu. Ça se justifie. Mais nkolo Yesu ko kobota wapi? Na Luc 1:35 tango mama Maria komaki na zemi. Ange yaki zemi yone euti wapi? Ezali ya Molimo Santu. Mais nkolo Yesu ko kobota ailleurs ndenge nini? Il y en a qui attendent Nkolo Yesu na mapata abanue akoya na gloire na ye. Mais Nkolo Yesu il faut ya secrètement avant. Mpo akokisa ba témoigner ba prophétie mosusu. Prophétie ya Nkolo Yesu, en tout cas je fais appel à tous les pasteurs d'actualiser le matin na bango.
baactualize materne na bango parce que makambo ekomi mabe makasi. Donc mabe ya kitoko kwa na sango oyo tata molimo santo ayeli biso. Nkolo Yesu aussi aya secrètement. Totanga na Apocalypse. Chapitre 21, na verset 1. Oyo alobaki nakoya na nkombo na ngai ya sika. Hayi na nkombo mosusu ndenge moko Eli. Hayi na nkombo ya sika Jean Baptiste. Nkolo Yesu hayi na nkombo ya sika Papa Dialonga na Kiangani. Hayi secrètement mpo atonga Nouvelle Jérusalem. Yangonde ekozala centre universel Nkamba. Mabota na mabota nde bakoya na kati. Totali wana la Sainte Trinité. Alors na mala ya misato oyo tata molimo santu ali na nzoto ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Il y a des preuves. D'abord mokola kobota mana bango oyo koto ya kaboli nzoto na molimo à l'instant à la seconde à la minute oyo koto ya botami. Papa Simon Kimbangu Kiangani na Brazzaville, c'est vérifiable. Abeli ni bon pasi ba ke na hôpital ba médecin ba sali ye examen et que ba sentir na kati ba organe ya kati ezate ba organe ya kati, vous comprenez, na kati ba organe ya kati ezalité ezali même elembo et seulement qui est pas ya tata molimo santu na liwana ye ntamba ngasa la autopsie ba mona kibe organe te elembo ya ndenge moko. Voilà Papa Simon Kimbangu Kiangani molimo santu na nzoto na misato. Donc biso batozolo balego ke toyebika aliputa bon papa je ne sais que ça nga mingi lokola okay ndako ya ndeko na yo alami ngulu na ndunda ngulu anadeka ngulu te mais qui laisse moi tali comme ça voler nadeka ngulu te bon nadeka ndunda oh kasi oli ngulu donc nazaka ne sengo mingi soki ata bolobi ke bonima Papa Simon Kimbangu aliputa yeba ke ondimi déjà Papa Diangenda ondimi déjà Papa Simon Kimbangu Kiangani oya za lelo bazali kaka moto moko. Donc soki oboyi ngulu boya kana ndunda mais soki oboyi ngulu lobi olinga ndunda donc olinga Papa Simon Kimbangu aliputa mais tuna yeba raison tuna pasteur ya bongo ba raison tuna mondimi ba raison aza ba raison te oh lelo ba BBC nani ya BBC Papa Diangenda oyo ba astronaute bakutaki na sanza sans appareil azotambola. Voilà Nzambe ki bonzambe na ye tina nimba yaki tina Congo, je pense en 1971 balandaki na époque président Mobutu. Donc vraiment na succès wana papa peut-être ndeko nanga na maloba c'est une même personne. Donc le Saint-Esprit en 3 phases. Merci okay. Effectivement. Donc en tout cas, bana papa ici quand on s'ali, on dit comment on a peut-être que ça qui pone à milieu, ça qui était dans moment où le milieu il y a bino, où l'union ça moi na papa en tout cas si tu n'as bino yango bando dans ma camunion sota tous les temps on a au solana papa ya nyoso na moni na mtoto ta la mission na moment où na salon Laetitia quand na rachia Sarah qui en solo ko sur lesébélés papa na biso to ndi ko kita déjà molo lui ko ko bana papa nini si ka nyoso baza ka na moment. Obrigado, Papa Jornalista. Então, a mensagem principal que eu queria passar para todos os filhos de Papa Simon Kimbangu Kiangani aqui no Brasil, seja no Rio de Janeiro, em São Paulo, Brasília, em todo lugar onde você se encontra, o tempo já não está ao nosso lado, o tempo está correndo, o tempo é esse. Procure a casa do seu pai. Vamos voltar. Papa Simon Kimbangu Kiangani está nos recomendamos, temos que construir em Nkamba a Nova Jerusalém, porque se assim não o fizermos, as promessas não se concretizarão. Então vamos voltar a dar apoio. Procure a igreja quimbanguista. No Rio já tem, em São Paulo já tem, conforme eu havia falado no início, na introdução, que desde 93 nós tínhamos o culto, mas nós estávamos meio encaminhando, mas hoje em dia já estamos aqui prontos. Tanto em 2016, que eu falei no dia 13 de maio, uma data importante, não há azar nisso.
que a Igreja Quimbanguista foi reconhecida aqui no Brasil. Temos reconhecimento oficial do governo brasileiro, nos permitiu, pode divulgar essa boa nova de Papá Simão Quimbango. Eu digo Papá Simão Quimbango porque às vezes os irmãos brasileiros confundem, que podem confundir isso ali, que a igreja tem vários, mas é Papá Simão Quimbango, que é o Espírito Santo, e portanto, qualquer lugar onde você esteja, o tempo é esse. Vamos apoiar Papá Simão Quimbango, que ande. Nós somos muito comigo, déjà na barra, isso, o partenaire privé Ibengue, o Rosley, Maman Nassi. Na lina e basi kwa mwanamke wana komisi kwa biloko mwanamke to beta na papa tuyoki masomo d'église Kimbangiste tuyoki ndenge papa bandai ko travailler toujours le 4 mais tu peux comprendre na quatre église Kimbangiste au total est-ce que ko sala kaka ya mwana moko ya mbuta po ba ko ka rotuna est-ce que ya mwana kaka moko ya mbuta kusu ou bien ils ont suspend mbuta kusu pe azaka kana kata Kimbangiste ou bien ndenge ni papa na ngai na nkoma tata ya mwana mpe ya molimo santu église Kimbangiste na lobaki na ebandeli ezali kaka moko oyo mokonzi azali tata molimo santu ye moko église de Jésus Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu lelo oyo tata molimo santu na nzoto na ya misato nkombo na ye Papa Simon Kimbangu Kianga ya Nkamba mosusu ezali te yango wana nabakisa boye oyoki déjà la dénomination parce que nkolo yesu alobaki ke tata akumisa ngai otali na nkombo kaka ya église de Jésus Christ tata akumisa ngai donc biso nsango ya Papa Simon Kimbangu tolobaka ngo avant tout nsango ya Yesu Christ parce que Yesu azalaki ebele oyo azali le Christ donc biso soki oyoki moto azali kobelela Papa Simon Kimbangu sans nkombo ya Yesu Christ en tout cas nayebi te wana na origine te vous comprenez mais biso parce que Papa Simon Kimbangu tana abandi mosala na ye na 1921 abandaki kobikisa na nkombo ya Yesu Christ ndenge moko pe nkolo Yesu Christ tana ye azalaki na judaïsme otali christianisme eye na nsima na ye Papa Simon Kimbangu mpe ntango abandi mosala na ye abandi kobikisa na nkombo ya Yesu Kristo donc mateya na biso toujours nkolo Yesu Kristo ntango nde atiki nzoto ya liboso nde mosala mpenza ebandi ntango ase divise na la trinité bana na ye misato na kati ya bana ye moko mpe na kati papa diange na ntango azalaki mwana moke soki papa na ye aye soki ayoki na yamba ye akoyamba ye boye akosimba ye te maboko na ye koleka dans le vide on dirait nzoto eza te ezolokanga ye bande kopesa ye pasi mingi dape ye moko abandi meme komitungisa kolela mama na ye mama mwilo azali komona mpasi kotunga papa boni boye na ye bandela bana kopesa bango bokoyeba raison mais na nsima yebisi bango est ce que moto akokoyema nzoto na ye moko otali donc biso yango wana église na biso na Nkamba église Kimbangiste na motindami na ye ya sikisiki donc église ya nkolo Yesu na motindami na ye ya sikisiki Papa Simon Kimbangu nayebi te soki mais papa aza na makambo obakisa merci bandeko nyonso oyo ya ngai oyo nyonso ya ngai bolandaka ngai mwana na bino leki na bino mwana bino mpuya en tout cas oyo ezalaki mwa mokie ya koloba na bapapa na ngai tozalaki ya kosolola tozomona baelelo oyo babandaki kobunga mwa mokie peut-être biso mpe tozalaki ya kobunga tobali kose comprendre mwa mokie eza eloko moko bandeko batuni mituna wana ye sikoyo ozonga en tout cas nabosani ote moto otunaki question oyo ntango oyo ya ngai mpena mama mboti ngai mama beumba sai Kimbangiste mazongisinga sosa motuna alingi ayeba pourquoi église Kimbangiste il n'y a pas de pasteur jeune. Ah mais question c'est facile papa pasteur jeune bazala te lokola boni peut-être yo moto oyebi te pasteur jeune bayali nayebi te jeunesse ozali koluka banda âge nini mais na confirme ok
pasteur jeune bazali. Vraiment bazali. Maman là qui peut être qui était bazali parce que maman a quoi ya botinga dans la catégorie qui le connaît bande ko sale moi passe. Maza kengi. Le ko la maman là donc il lo et bande ko sala moi passe. Comment pas tout le monde a jeune évolution il y a l'église ne nous comme aller là tout bazo s'évolue dans l'église là bon. Pourquoi l'église qui manque c'est dans l'évolution na yango? Oui, mais ça qui est passé ça surtout na basili papa na ngai. Basili l'église qui manque et c'est progresser à mais il y a beaucoup de mbongo sokota. Autre part, il y a des catholiques qui bazakana ba mbongo na bango. Mais tout le monde ba église au lobiso bengi, l'église des réveils à Mickey Zo mota la nenge basili et ça c'est qu'on développer, mais il y a qui mangi cette église qui moi c'est ça qu'on développer mais pourquoi? Na comment le temps moi appelle mon centre. Papa Jonas sur le bongo on allait informer té. Je pense que Namokili Mobimba l'église qui mangiste est la seule qui s'autofinance. Donc, ce qui est ok, il a côté parce que le va mieux que l'évangile ne peut pas se prêcher dans le néant. L'évangile doit se prêcher dans l'environnement humain. Donc, quand vous allez prêcher l'évangile, il faut tenir compte de l'aspect politique, économico-social. Hein? Donc, l'église qui est tenir compte de l'aspect mingi. Donc l'église limaniste, la seule église qui s'autofinancer et puis ils allaient dans le progrès, la réalisation est belle. Il y a Yambo, hôpital qui manteke. Vous voyez bien les salami, Nabiso Moko, Papa Kobakisa, tu es allé dans l'université. Hein? Tu es allé dans l'université. Papa, voilà, tout le monde aura place à miner, pour qu'on a le temps. C'est là, c'est là, on a papa, tu peux quand même le matin, mais on est à moi, parce que ngai na botami na masina quartier 3, la colimingi la Kingasa na Suka, on va bien précisément la Mikondo, et si quand on a bandeli côté la église, et si quand papa na maman na babalani, les ana Kingasa ni 1. Mais banda na bandi kokota église qui ya église qui si quand na koleleli o libota mobimba, et ça na Kingasa ni 3. Na lelo voir même puis ya mai ezalité. Et so église zo ke na kokoya. Na yebité ba église qui bangi c'est Kingasa ni 3. Ba surveillant ba nani ba kopesa. Banda na tika église oza ki na mandala la de bas âge na lelo. Eta ki kambe za kotongama. Centre za kotongama. Pourquoi pas tout chapi ba finance pour na ba église wana ba seli oza ya mike. OK, na comment le temps on appelle le centre. Nzambe oyo alati nzoto papa Simon Kimbangu Kiangani azali ko cultiver biso na nyonso na koya na korepa na motuna na yo na continuer nanu tozali na poulailler na lutendele tozali na bilanga et d'ailleurs ye moko ndelo zo prôner tolona tobokola mais bazobotola te tolona tobokola comment tu l'as dit? Tolona tobokola yé moko zela kalamingi te awa tozotia bateau de pêche bateau de pêche. Je pense que papa koloba yango peut-être avec bateau portugais nazo profiter ko yebisa mokili. Donc ceux qui occupent biso sa batitsani ndeko so batingasani wana c'est à eux parce que et pas na biso papa lo baka bien que au 10 au 6 4 simanda kuwese ko zangati kiti na bino wa pa ko zangati. Donc je pense que na mela oyo esika nyonso baseje déjà bazoyo kangai mais na ndimi tende ko zolo bana parce que ngai naza mwana ya masina kimbangu na mwana masina kimbangu kande na zolo ba quartier 1 masina kimbangu na pesi bino mbote na musika bandela biso nyonso masina kimbangu. Donc kina masina kimbangu tala. Donc je pense que na ba année oyo awa déjà mon livre zoyo sana sima na yo vraiment va se rattraper. C'est la photo, pas maman, vraiment, et vous allez bien. Mais, naïebi que, pardon papa, naïebi que, papa, c'est lui, oyo biso to ekolanda, na mokili mobimba, na Afrique, et puis na RDC. Otali, donc tout ça, pour aider l'État, na diminuer le chômage. Je ne sais pas vraiment ce que nous avons ça, naïebi te, mokili lotalangai, oyo zali etandweke, naïebi que malobaya qui est partout. Ce qui est l'église qui manque, c'était dans l'autofinancement, dans la construction. Na évité ce que l'église n'est pas
parce que les autres sont monat. Il y a biso par relation ezali. Papa. Aux autres là tiens, mais faut que l'hôtel va site en kendo l'autre. Faut que nkamba neno tongama. Terrain qui pour ici, terrain nous qui pour appeler ça bateau ici. Te wana kuna zela j'arrive. Biso problème biso ici na kotonga effectivement. Ici na kotonga. Ici na kotonga. Ici na kotonga te na koboto là. Nani azobotola na yebite wana kuna vraiment ezali une autorité compétente. Parce que tant la zone balabi était bambuta batu nyonso parce que ozo tout na bitu na zapi moi na bino. OK. Lelo na za moi na bino. Autorité compétente. Terrain nyonso ya Kimpoko obo pesa bandimi na Kimpoko. Nyonso esili na koboto là. Oui. Na bambuta. Tozonga nani? Tozonga. Na yebike autorité compétente azali kolandela makambo wana mais sango na biso awa toyeli ya kopanda sango ya papa Simon Kimbangu Molimo Santo. Je sais que quand on parle de Nzambe azalaka na aspect mokote aspect spiritualité parce qu'il azali ko vivre dans un environnement humain, il y a l'aspect politique, économique, social et papa Simon Kimbangu azokamba biso azotala nyonso na elengi nyonso na kibonzambe na ye. Donc vraiment na yebite soki na osala fanatisme ou bien ezali na parce que biso soki oki ntintsani misala ezali komonana kende na ba paroisse na yebite kende na matete kende na ba masina Kimbangu kende na centre d'accueil partout dans ba cellule vous comprenez cellule et voyez nango cellule mais ba paroisse nano je pense que misala ezali et a fortiori na Nkamba Nouvelle Jérusalem na yebite bon je ne sais pas mais soki na osala fanatisme mais je vous dis la vérité parce que nazali mwana ya papa na ye awa nazoloba j'assume et que oyo nano azoka na musika akende Nkamba akende na paroisse na biso et puis à vérifier. OK. Merci tozo pesa papa na biso maloba en tout cas bande ko yo kanga mitune zalaki ya ngai biyani ya papa pe ba pesi biso oyo nyonso za na posa akende ko akende mutala po toyoki déjà si bibliothèque c'est fongwamaki donc mutala en posa que notala misère nene fongwama na kati ya Nkamba en tout cas et ça oyo nyonso lukaka papa Simon Kimbangu oyo nyonso lukaka papa Nengenda oyo nyonso lukaka oza na posa o découvrir pe yo moko tokoma na Nkamba botala nyonso nyo koleka toyoka papa alobela biso na ba oyo atikeli nango parce que tokomi okita déjà na kokita. Obrigado, papá jornalista. Então, a igreja quimbanguista é uma igreja que acabou de completar 100 anos agora em abril, no dia 6 de abril de 2021. É a primeira obra criada por um negro que perdurou durante 100 anos a Igreja de Jesus Cristo sobre a terra pelo seu enviado especial, Papá Simon Kimbangu. E conforme a papá jornalista fez a pergunta aqui, a Igreja Kimbanguista, papá secretário também já debruçou sobre isso. A Igreja Kimbanguista não tem vaca, como se fala em francês, a expressão é vache mère, não tem vaca mãe. A Igreja Kimbanguista se autofinancia, se autossustenta. E hoje em dia a Igreja Kimbanguista tem grandes fazendas, também justamente para ajudar a população, conforme nós assumimos que a igreja faz parte de um estado, de uma nação. Então temos fazendas, temos galinheiros, onde se cria galinhas, em francês chamam-se de poulailler. Tem Igreja Kimbanguista, tem universidades, tem hospitais, tem clínicas, tem campos agrícolas, enfim, a Igreja Kimbanguista está de fato trabalhando. E isso são obras que somente Deus, o próprio Espírito Santo, Papá Simon Kimbangu poderia fazer. Então você, irmão, que fala a língua portuguesa, brasileiro, angolano, português, independentemente de qual parte geográfica se você se situa, procure ir em Nkamba, Nova Jerusalém. Lá você encontrará várias coisas. E a Igreja Kimbanguista é uma igreja grandiosa que veio justamente para o cumprimento da promessa de Jesus Cristo, que eu vou a meu Pai, eu rogarei ao meu Pai, pedirei ao meu Pai, e Ele vos enviará outro Consolador que fará obras maiores. São essas obras que estamos vendo o Papá Simon Kimbangu fez e continua fazendo. Então, vamos procurar essa igreja, vamos dar apoio, vamos procurar entender essa boa nova, essa mensagem grandiosa que Papá Simon Kimbangu está nos passando, para que assim que todo mundo entender qual é a missão, qual é a vontade de Papá Simon Kimbangu,
O que ele quer? Qual é a sua mensagem? Qual é o evangelho que ele pregou em nome de Jesus Cristo? Porque o primeiro milagre que Papá Simão Kimbangu fez foi no dia 6 de abril de 1921. Uma senhora chamada Kiantundo, uma dor de cabeça insuportável. Chegava no momento, no ponto de colocarem pedras na cabeça dela, porque de tanta dor. E essa mamã estava lá, doente, sofrendo. E Papá Simão Kimbangu recebeu a mensagem de Jesus Cristo, do nosso Senhor Jesus Cristo, no dia 5 de abril. Ó, amanhã você tem uma grande obra, eu quero que você faça isso. E no dia 5 de abril, meu Papá Simão Kimbangu começou a falar sozinho. E a sua esposa, Mamã Muilo Kelwanga Zitani Mari, ouviu o seu esposo falando sozinho e o que está acontecendo? Ele disse que Jesus Cristo me incumbiu uma missão de fazer a sua obra. E que Mamã Muilo, mas o Papá Simão Kimbangu de Kengani, Papá Simão Kimbangu disse que não, será que eu sou capaz de fazê-lo? Mamã Muilo Kelwanga falou, não, pode ir meu esposo, eu hei de te apoiar. Então é essa missão, essa obra que nesse dia 6 de abril, ele chegou lá, colocou a mão nessa mamã Kiantundo que sofria uma dor de cabeça insuportável, quase mortal, e ela se curou automaticamente em nome de Jesus Cristo. Portanto, como nós sabemos que a história é meio complexa, mas é simples ao mesmo tempo. Quem é o Pai de Jesus Cristo? É o Espírito Santo. Né? E nessa obra, nessa sua vinda aqui, Espírito Santo, e ele também gerou a Santa Trindade, Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Papá Simão Kimbangu teve 3 filhos: Papá Kisolokela Lukelo Naniel Chalo, que é o Deus Pai, o próprio Deus Pai; Papai de Alungana Kiangani Salomão, que é o Jesus Cristo. É isso mesmo. Falando isso porque também a gente está meio correndo contra o tempo, mas Jesus Cristo, a verdadeira data de nascimento, não é dia 25 de dezembro, não, meu irmão. Não, papai e mamãe. Não foi. Jesus Cristo não nasceu no dia 25 de dezembro. Porque até a época, então, é neve, é inverno lá. Então não tinha como. Né? Mas são coisas que o próprio revelador, que o nome Kimbangu significa revelador de coisas ocultas, já havia nos revelado que é 25 de maio, verdadeira data de nascimento do nosso Senhor Jesus Cristo. Então, Papá Simão Kimbangu teve 3 filhos: Papá Kisolokele, Papai de Alungana Kiangani, que é o próprio Jesus Cristo; Papai de Angenda Contima, que é o próprio Espírito Santo. Então, a história é bonita, é grande, é algo que todo mundo, o povo brasileiro, o povo angolano, o povo português, todo o povo de Deus no mundo inteiro, tem que entender. E o tempo é esse, não vamos mais voltar atrás. A 4ª geração, Papá Simão Kimbangu Kiangani, a força tranquila, estamos dizendo que a 4ª geração é a última geração. Então tudo que estamos vivenciando, essas tribulações, guerras, tudo são sinais de tempo. Se você ainda estiver dormindo, acorde, olha ao seu redor, essas pandemias, esse evento. Falando nisso, Papá Simão Kimbangu Kiangani já nos havia falado isso, que está vindo um vento. Ele inclusive cantou um hino, porque não temos tempo. Mopepe Bandi, o vento começou. E coronavírus está transmitindo em que? Evento. Então nós já fomos alertados e o tempo é esse. Acorde, procure entender quem é o Salvador, nosso Consolador, Papá Simão Kimbangu, para que o mundo possa ser resgatado nas mãos de Diabo Satanás. Beumba, uma família Umba Mobimba, a moto na Bina Sika Gozali, Papa Tunuki, les papas sont venus pour tout. Il y a tout le monde, batuni moito, on découpé batuni, dans mon église qui est bangiste, basangani, dans l'église des rebelles. Alors, tu as vu que bango ceux qui ne va bengi, bango les gars va qui me découvre. Mais tout le monde qui vous sangani na bango, et t'as qui bino, vous allez vous les gars pénalité vous sangana, ce qu'on a baninga quoi. Vous sangani pour la ligne nan, mais tout le monde bino na ba vidéo et puis moi c'est sangani na bible. Matondo mingi papa, journaliste. Biso, tozalaka na ecuménisme. Mais tozalaka sur l'écuménisme te. Mais, bosangana na biso ezali na ntina. Ezali ecuménisme te. Omoni, nena babaki na ebandeli awa ke non, évangile se prêchaka na environnement humain.
Donc c'est-à-dire il faut que tu aies l'aspect politique, social, tout. Et ça là qui invitation, il y a bande qu'on a biso, nantina la prière kaka, nantina la maladie tout ça. Biso pe to ça alika monandenge na biso mokote. Avant ça alika moto na nkamba. To c'est qui dira na nkamba autorisé ki biso, to kenaki juste ko pesa kaka. Ma bonde na biso ndenge ba invita ki biso c'est tout. To zali ecuménisme teke ba bisa makanisi mpoto sala bongoti. Ya ki bongoti. Na yamana ko répondre. Est-ce que on a une communication autorisée qui papa lui avant pour ça il faut que la communication ya avant kamba il est kamba na mo papa pa obi papa ba kanu susu ne pour toi il va être pesa kinzila et nous oui, tozali penza en direct, en contact dans Kamba. Communication est peda pepele qui toko. Et d'ailleurs, muta zali à côté nanga na 2019 akendaki yemo côté Kamba wana akendaki ko pesa papa même mokanda oyo ya biso ya église awa ya Brésil yemo ko mbuta papa secrétaire national akomaki Kamba na ba téléphone et puis tokitaka na Nkamba yango na bo répondre. Merci papa, oui pour conclure nini na ba nyonso yo to soloni lelo awa pa ipa ya ba kimbangiste na ba non kimbangiste pour conclure biso na nini. Bon, si vous avez ba mbote pesi ba ndiko nyonso mpona kosukisa na kopesa mbote na tata molimo santu papa Simon Kimbangu Kiangani. Mais nalingi na yebisa mokili eke nzambe esi ya avandi na nse ndenge na Apocalypse chapitre 21 verset 3. Mais ce qui a été beaucoup justifié yango ndenge nini l'Afrique berceau de l'humanité, l'Afrique à la forme d'un revolver dont la gâchette est au Congo. Maintenant les robes de gâchette wana matin to terre à l'église yé moko nzambe ndo ba gâchette wana na Congo et bandi mololo na trois Congo sadi Congo Angola Congo Brazzaville Congo Kinshasa na Afrique et puis mokili mobimba. Donc nzambe si ya azali koloba et puis azali ko alerter événement moko ezali ko ya mokili mobimba pays continue ko épargner ezali te na ndambo ya likolo ekoningana. Donc, on a nzambe moko. Donc, tobongama azali ko alerter la iswa mutu tout akolala ezala ongai boye okolala pongi ya 3 jours oya kolamuka bobele molongi nde yemo papa Simon Kimbangu Kiangani akokota biso na mokili ya sika pe mabele ya sika na pesi mbote na libota na ngai nyonso bazali awa na Brésil et puis na Angola na pesi mbote na mama Augustine Dede mama Lina et puis biso nyonso ba membre ya papa SKK Legacy et puis Jiki et puis na kimangisme na marche mbote na biso nyonso na suksi bongo na koma tata mwana pe molimo centre. Amen. Toyoki papa Belaza déjà pour tout na mitu tout ça papa secrétaire déjà na suka il pas de pesa batuni na bien misa to mbote bongo parce que to chité déjà na moni wana bien ka yedi so nzambe chancer il peut avoir dit so nzambe quoi. Donc il pesa papa maluba lobi nini papa maluba suka pona ba igaza ko na biso to comme déjà na suka pe. Para concluir, eu queria agradecer a sua divindade, Papa Simon Kimbangu Kiangani, o Espírito Santo, a força tranquila. Você que não entende ainda quem Papa Simon Kimbangu, pode procurar, nos procure. A Igreja Kimbanguista Brasil ou Rio de Janeiro, você nos encontrará e vamos te explicar melhor que o Espírito Santo está aqui com seu trono já em Kamba, Nova Jerusalém. Obrigado, Papa Conselheiros diretos e indiretos. Aqui o Comitê da Igreja Kimbanguista, Papa Nkama Boa, Papa Taizão, Papa de la Ville, Papa Dalina Wemo e sua esposa. Lá em São Paulo também temos o nosso Papa Ndongala e Mamã Aziza, Mamã a esposa também, o Papa Ndongala e todo mundo lá. E aqui queria de fato pincelar a nossa recepção aqui. Fomos bem recebidos pela Mamã Cleante de Anzenza. Queria agradecer ela, não somente ela, mas a toda a família de Anzenza por ter nos recebido aqui, essa calorosa recepção que de fato foi de coração. Muito obrigado. Também lá em Luanda, a mamãe Elizabeth Capinga, toda a família Capinga, também agradeço.
muitíssimo obrigado. E papá, DJ Chancelo, que é o grande jornalista, está aqui nos acompanhando também. Muitos meus salves aí, 5 dedinhos, se dizer um salve aí. E estamos sempre juntos em nome do Babá Smoke Mambo Kiangani, e o próprio jornalista que está aqui conosco. Agradecemos e posso te garantir uma coisa: você está cumprindo com o nosso professor Babá Smoke Mambo. Ele disse que um tempo haverá que o meu nome será falado no mundo inteiro. Você está aqui divulgando essa boa nova. De fato, está de parabéns. Estamos dentro das profecias de Babá Smoke Mambo. Muitíssimo obrigado. Merci, banani nyonso, merci, matondi lisusu na papa na ngani ya tuka wapesa kibisutan, kuna wapapaje samule langu ya papa Smoke Mambo. Merci na bakimbangiste nyonso libota na ngai mobimba, mama Fuata, mama Vitaline, mama Beumba, mama Evelido libota mobimba. Cédric Bino pe kuna ba basibo za ba Sylvain, nebi ba flûtiste, o tu ba ser na bino nyonso bakimbangiste libota mobimba, bona mi makuya. Na sepela na bino makasi ba camarade lokola Jerry Kaboto, na sepela na bino mama Isabelle Kaboto. Ye moko mokonzi ya bakonzi on a obenga Nicolas opesa ota te, donc ye so osengi aza kopesa en tout cas wana rosila libenge oyo ezalaka kaka kolala te eta kunku malamu nzambe abatela bino nyonso atravers le monde masolo oyo eza mpona lelo esuki te ebandi nde kofongola page ya papa Smoke Mambo na kati ya kibali na kati ya Brésil bokobanda komona tous les temps ezala bapaka bambuta baza te bokomona nga moko na kobanda kopesa sangolamu ya papa Smoke Mambo parce que naza mwana na kati ya bana pe na lisanga inene oyo ebengami kimbangiste matondo mingi mpona ba kimbangiste nyonso.